Tata, monsieur, oh, Chilo. le sang de paix. Alléluia. Le sang de paix. Oui, le sang est fait par le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ozanzambe. Ozanzambe mokozi. Alléluia. Alléluia. Ozanzambe mokozi. Ozanzambe Adonai. Le tout-puissant. Alléluia. Gloire et louange à toi, Jésus de Nazareth. Osamo Santo, Kotikala Santo, Papa. Gloire et louange à toi, l'homme de Galilée. Il est le Seigneur de Seigneurs. Oh, Père de gloire, merci. Il est le rédacteur puissant, Zambé. Il est mis au premier moment, mon Dieu, un coq ainsi de l'éternel Dieu des armées. Ce qui n'a pas sangani pourquoi le qu'on ainsi Dieu l'éternel Dieu des armées bien-aimé pourquoi le ezali ya yo ezayanga na nzala kondimete pourquoi le kola zoti kabile mbokati non pe alléluia côté ya zanzamba histoire terminée le véritable Dieu c'est lui qui a créé le cieux des cieux et son armée c'est lui qui a créé la terre c'est Jésus de Nazareth et notre seul Seigneur et Sauveur il est vivant. Balobia tinda kililo balo bango deza kokango la moment de koki bien-aimé. Yango bisiko kutami tobete la kosina libota milolo maboko makasi. Alléluia. Kota tosito bongisi bastani tolia bilena bomo. Alléluia. La kosala biso biezo kango la milimo la bison ezo redresser ba vie na bison ezo nettoyer bison ezo kota ba décision katina biso ya kose séparer na mabese la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. Libérer bison. Azan sabeto beti alléluia. Jésus-Christ maboko. Il est le Seigneur de Seigneurs. Il est Seigneur, le roi des rois. Dieu, il est Seigneur. Sauver mon Créateur. Notre rédempteur est vivant. La main cachée puissance en Zambé. En Zambé, kotikala Zambé abongwanite l'homme de Galilée. Kombo na yebi kamwa kombo na ye longa merci Docas Victoire tokeko betela Yesu maboko azanzambe betela ye milolo Jésus-Christ est Seigneur alléluia azanzambe bana na nzambe na pesi bino banso ba shalom na pesi bino banso epai bozali ba bonjour ba bonsoir peut-être ekokozala avant midi epai yokutameli yango nake koloba lisusu ba bonjour. Yambonanga ko transmettre de la part de Dieu nzamba pa molo motoza brancho kozela mokonzi na bakonzi. Toujours na thème kitoko papa bisibiso recommande ton sort à l'Éternel. Bande ko ba bolingo zabola ko tika ba na nzambe kimiata ko changer ba stratégie ko changer ba technique to ko tika epe kimiate. Yambonanga ko transmettre ba na nzambe de la part de l'Éternel na ko tia loyembo yo pe a son âme ale moloto to pambola nzambe puisque to si to belemi liboso na tata bien-aimé Jésus-Christ est Seigneur soyez concentrés et za malamu za la concentrer pour oyoka tata linga lo bela bisoni puisque na nzela ilobani nde tozobika na mama na bino lelo nazali fruit ya liloba na nzambe merci Ji kutumbisha chama kanda fumuli vija mkulu chino mzambi mwipani mwakana Njinku zanji kan Zambo wa Dorcas Victoire Zambo wa Yvonne Zambo wa Marie de Jésus Zambo wa Jean-René Zambo wa Doudou Zambo wa Lydie lekela nkutumbisha papa lekela nkuzanji kakabidi tukujale lwa malumanela adi wensa di munda mwadi tunga habulo babu abana beba bana ba inera avec Jésus bana ba bikamwa Zambi chilo papa wani mebi na benga kutumbisha tumbisha nganika shomo na wani mema muluma mwimpa Zambi utundeja mubantu Zambi wani mema wakukumina chadi bwichi wani muluma wajibaka Zambi wa Israel haleluya na pambolote na pambola nani na kumisote na kumisa nani boni balali na baso intensif na oxygène bako respirer per de gloire na kati na oxygène Zambi boni na ngongo na ba prison ebele bako kima guerre na désert to komona bana ndenge bako chola Zambe la bomo shilo etata toki bato babibi balobi buku arab pa komema bato mibimba nsambe boni lelo babima ki babenga mi bato nzambe ba se retrouver bibembe na ba mort oh shilo boni tata pa trouver mi papa raconte na ba bandi me armé li se sauter nzambe la bomo Yesu
Na pambolote, na pambolonani, malgré tous mes péchés, mon Dieu. Malgré mi bondo, et la tibiso papa, qui s'assure à Zabolo Boutuna Moy, Zabola Kofunda Biso Tango Nyoso. Oh papa Yolobaki, il s'est précipité, descendu dans le monde. Les diables et Satan, Lucifer, les dragons, les serpents anciens. Tata Olobi, il est descendu pour détruire. Les voleurs, il ne vient que pour voler et tuer et détruire. Mais la Bible dit encore ce soir, tu es venu pour nous, Seigneur, pour nous libérer. Tu es venu libérer les captifs. Papa Naza captif libéré Nzambe. Na lobani mo santo na Israël, talabasio na bano tata to elisusu na makolono e tata. Zambe okumbi biso le bito recommandé sur na biso pa inayo. Zambe buto alelo na ko presento mibali ona baso tata. Mikumba na bango bobele yo. Zambe yo lingito pambolama. Kasi tala zabo papa na manevre ne denga kotia barrière. Tala tata to salela kiye. To saleli Nzambe to kini. To za ko couvrir ye. To zo salele ba plaisir. To boy ko déloger Satan kati na biso ko dénoncer ye. Ko paye sa ye Nzambe tala ninga ko sala manevre. Alingo la chete parce que biso to zo caresser na ba directif na ye. Tata. Butu na lele zala butu monene butu malamu lisusu Nzambe. O bala no lisusu bandimi Nzambe ko kimele pa ina yo. Ko mata likolo na ngomba. Ko dénoncer Zabolo. Lelo ezali mokolo monene rabi. O bala no ba ko sepela lisusu. Po tozo kangola ebele o. Zambe la bomo yo kitaki no bio kangolaki. Mo santo na Israël, mwana na moto nyonso akofungula motema ko dénoncer Zabola ko kise soni Zambe feti na lola. Oza ko sikolozo ko kangola. Nani yango akokani no Zambe. Reine, envoyé du diable pendant 19 ans dans la sorcellerie papa. Na moni ba œuvre. Papa est impressionniste et mensongère. Na tournaki mo kongolanga tata. Na tikyo na lobi mo kilia Zabolo. Et tate za mo komo na kisaki ngoze lombe. Ola kiseki ngozelo mbenzambe mo santo na nakota na kata ba ferme na zota na kata ba prison na zota na kata mabungu na kata bale bo nyoso ba kotinzambe oya kimi aluki oyo kiti elombe za nesike bomba mite yo rashe mwana na obimisi tata zakomba kuma na Yesu buto alelo zali susu na moko kaka yoko rashe buto alelo Zambe na keko pambolo mo santo Zambe nanga pendant 25 minutes opésinga la transmettre liloba. Tu seras avec nous, Seigneur. Tu seras avec nous, l'homme de Galilée. Okotika bisote Nzambe. Banano bangwana papa. Simba mitema Nzambe. Kende ko bebi sa blessure intérieure. Nzambe makila no de na ko réclamer. Et quand la mitema Nzambe. Pambola mo bulo mosu. O ya dirige bisoto prépara Nzambe. Amba bisoko lia bilia na bomo. To peto la mina makila na yo. Moli mo santo sokiti. Je te rappelle encore, mon Dieu, mon roi, mon Père. Papa, tu nous as promis le Saint-Esprit. Ta parole a dit, tu nous abandonneras jamais le faire. Tu enverras le Saint-Esprit pour nous donner l'intelligence et la sagesse et le discernement. Nous avons besoin d'être affranchis, mon Dieu, mon roi. Nous avons besoin d'être affranchis, papa. Okotika biso tenzame. Ata mukolo mokoti okotika biso papa. Ozala na biso tango nyoso kolo. Ozala na biso tango nyoso rabi. Kumama na yo liziba na bomo. Kumama na yo Nzambe. Ozanzambe okotika la Nzambe. Na futa yo nini papa. Yonde mokozi. Yonde bikama. Nzambe la biso abutu na moi. Nzambe la biso tango nyoso Père. To saluons Saint-Esprit de Dieu. Soyez les bienvenus. Nous voudrons t'écouter Saint-Esprit de Dieu. Parle-nous du début jusqu'à la fin, Saint-Esprit. Nous voudrons t'écouter, Rabbi. Merci, papa, pour notre kalilo banayo. Merci, papa, pour notre kangola biso. Ozan Zambe, to yambi o tata, to lingito on a disparaître, yo paraître. Zambe, na keko, piko la monoko na ngai Zambe a masu. Monoko na ngai a moi si papa. Na boaki yango bisika bikauki, na lati Zambe monoko na yo. To transmettre de ta part. Transmettre biso Père de gloire de ta part. Ndeto biki Nzambe. Oyo uteke pamera pona ko bikisa. Papa na bondeli avec assurance. Dans le nom tout puissant de Jésus, Christ de Nazareth, betela e maboko, ndeko nanga betela Rabbi maboko, betela tata maboko, azan Nzambe, mon santo na Israël, azan Nzambe, akotika la Nzambe, Nzambe ya lelo ya lobi ya libela seko na seko. Nzambe apambola yo ninel de Jésus na moni message na yo mama Jésus Christ Seigneur bana na Nzambe boko limbisa nga mama na bino na sotia téléphone na biso na charge parce que ça na charge té na sengi la bana na Nzambe pardon mingi na ebike boza na posa komata
boko matangomba kalakalate metoyo kana liloba pendant 20 minutes et ozamala mingi. Bana na nzambe ya liboso na keko pesa nzambe merci. Je suis très contente, je suis très heureuse. Nzambe na biso asali ya bikamwa, nzambe na biso apamboli biso, nzambe na biso akangoli biso. Mwana langa Roger, nzambe apambola yo ingeta. Ndenge balobaka na Bakongo ndenge ezali, ndenge balobaka na bateke ya mboka chikapa bango balobaka chochen. Ata na Angola chochen ndenge ezali bana na nzambe tozo ko bakase kokoba dimanche to ko adorer nzambe pour nous amukolo monene ya adoration. Ça me fait du bien parce que bana na nzambe bazo kangola ngana sepela mingi na bosiko la mia moto ko bima na ténèbre ko ya na la lumière soko lo mwa na ténèbre ya la lumière, gloire au Seigneur. Oui, tokoko bikara ba malade des abilembo nzamba l'exception que il est le docteur par excellence. Zabolo ane loko mo ya kosala bana na nzambe te oyo babengami bana na bana bilaka. Recommande ton sort à l'Éternel et il agira. Sans plus tarder, moi si na nzambe Yvonne de Jésus kamata mokanda na Psaume 32. Mama okotangela biso yango mama na verset 5 à 6. Recommande ton sort à l'Éternel. Bana na nzambe eza liloba na nzambe. Liloba na nzambe na sepela na ndinga maloba na David ezala kitoko mingi. Elombe azaki na armée azaki na tuna ebisaka bino. Azalaki na force de frappe. Pour ceux qui ont dit lelo ale bo écraser langa kuna ebo sala bobot batola ba elongi nini ba critiquer nga pone ale écraser le ngala bomi soda bikamtata bomi je suis roi anga kamata mapinga na ye me bana na nzambe balobi akimi mbango akiolela ndenge na bisa bana na nzambe to ça ba problème ibale. Nous avons les problèmes physiques et les problèmes spirituels. Puis mais quand tu as péché contre Dieu, et ça problème spirituel et le bon qu'on a monté. Bien aimé, pour Zambé a changé situation à David. Il était le seul militaire, guerrier. La Bible dit il était le seul. Il y a Moutazaki Liboso. Voilà guerrier. Azo Bunda Bitumba peuple et nous sommes pas combattre ma bouche. Balobi wanande mbuza mabe na biso bandeko babongo. Wanande amenani ndala. Amadi ndala na biso ote kokufa. Wanande ye. Mais bota la tata oyo David a vu moi sinaye. Amamoli zemi pa zemi na libume koti. Abengi soda ba la solo ita bombi eti 2 heures du matin. Alors bi menero yo kende la fronte kende la moi moke. Ayebaki question qui me bala kola la moi moke akotoucher moi si. Si kota ya kotoucher moi si zemi ekende bongo. Mais mobali wana lobinga na bitumba. Ngana tie croix na simba moi si nanga lelo teni yobi. Ngana tie croix likamona na kotala ngo si makaka soki peuple nange kangola mi. Ndaka ya zwaki na nzambe mais roi tanga sache moi si zemi allez mwana mobalo tango roi libéré babi akende na pembeni moko bo ibanda la lingonge ko kia na front balobi na roi etumba ya lali na ndako te ya lali akoma kikuna te abenga moi si roi te na moni yete etumba apesi ordre ala bitalo bokende na bitumba la e bilo ba boyasi male tutaye balo bakaka kufaki na bitumba. Nous sommes quand Zakombo et Monaka tous les 4 coins. Bien aimé, on a les tumba mon côté oyo et bombani na miswa tatana o le roi des rois. On a les tumba mon côté soki tatana yo, soki mama na yo, soki penani oya konyo kolo e na miswa na Zakomba. Zakomba tango amoni likambo akitisi alobi bokei boye bisaye tout sauf ça. Yazo ekrasama. Ye azali ko ekrasama bande ko babo bilotambo ba ebisi ebo alobi nzambe na ju problème na nzambe azwa ki problème na motote bande ko bo fumela mato na bino boka mwaso ya tsakize mi famille telemela ki roate mwaso ya tsakize mi bande ko ya bomi soda ezalite ke ba militaire ou bien justice ya mokilite o e akili kambwanza combattre de la bibo keibo ebisi na ko ekrasaye tout sauf ça mais moto akende ki wa ngunda atiki armée atiki biloko nyoso tout abi je vais aller recommander mon sort à l'Éternel. Bande ko babolingo roi David akeya ko peya na ngunda. Bande ko na ko lobe bilo lingala mankanza ngunde lingolo bazamba. Akena ngunda ke peya
alobi tata tata moi j'ai péché contre toi tata elo kona sale sale makate pour soda d'abord il y a là qui ponanga soda yo pesa ki tata sungana tata na ekolela okili kamuna mona bino na lobela rabino na lobi bana na ngai le pardon c'est une puissance qui libère okosenga bolimbi na moto osali mabe osengi na tata ce qui moto na boyo limbiso mais nzamba limbiso fini. Tanoya Leli Zakomba Limbisai, secret ne pèse avec l'action de grâce. Bible lobi ala qui soit kakole la lombe abi papa merci o tata yango action de grâce merci pour Limbisi Zakomba kitimba. Alobi roi telema na uki kolela na yo. Mais zila ngala bima na muki puisque kuna la muki yaki akobeba. Bande ko babo ni boya mabangai boya nzeteo boya makongai boya balance boya bandi lance pe banani bateleni babi yako kabiso lelo bande ko boko yoka nza komba kiti tanga kiti balobi etumbai le sac merci papa yo komi yo sali bien tata babandi ko funda tata moto na yo lobi yepe mokonzi wa yo tomboli wana mosusu te ada ba konkobina wasoki boni makamonyo soyo boya yende bongo sikoyo biso yo mobeko wana yo obaki moto seli kamana to lapida eto boma eto kata biso to kozila ye nzakomba vanda kotala bango azo yo kabango bolobi nini balobi atuni bango bosilisi alobi teo boboma ete bobomeleni moto wana l'homme selon mon cœur. Cela veut dire moto yongana tiena kumbi na motema etumbai. Bana nzambe boka likambo tango David alobi recommande ton sort à l'Éternel et il réagira parce que za tata bolingo parce que za tata alinga ba humble moto musu mona tala ko la binga yoyo na fanga na nyoso bato ke no sengera nzambo ba mona kate bolimbi seza bato ba pauvre yango na bisaka bana nzambe tango za humble nzamba considérer yo nzamba moni yo nzamba ko tala yo ko relate on est là pour la moto mokili tika kaka moto ko fingo bololelo ye gang total en avenir okomona bana nzambe zala bana mikonzi mosusu nga mama grâce kalanga na kotala na kati ya Belgique na kati ya Europe so na tali bonga bi etumbai na tuni la bi mama oh yo mais pourquoi vous êtes devenu comme ça? Qu'est-ce qui ne va pas? Bien aimé tika moto beta tola bana ba vie aza yegle ye mais yo lelo ce qui alite ndeko tikeli bana na yo o tikeli ni bota na yo la parole de Dieu. C'est ça la richesse. Lelo vandi ba ko fingo guerre zéro. Ba fingo ba salo boni ba toka se la misère mawano payo so zongaki ok ko récupérer alliance nouvelle avec le créateur. Moi-même je suis témoin au clair. Moi je me suis rentré au pied du créateur mon papa. Na tali moto ngala balola ki mokongo na pesinze me mokongo pone na tali 2 jours na mbeto na ye ako rendre âme abisinga lobi ma soeur vient na ne loko na ngina tikela yo e loko moto ya ona moni ya somo na ko tikele loko ngabi tato kende paite yo kenda wapi yo ko bela yo ko bika bi yakana lobela yo bien aimé Jean-Louis Joyer le pasteur Jean-Louis Joyer témoin il est vivant. Bien aimé, il est vivant. Jean-Louis Joyer, il est vivant. J'étais avec Jean-Louis Joyer, la Badolité, la Kawele, avec sa femme. Le directeur à Koyokanga, Obabenga qui professeur Nguyandila, il était le directeur adjoint de notre papa, le maréchal, paix à son âme. Azo Yokanga, professeur Nguyandila, to Vandi Bouebande Kobabolingo, na professeur Nguyandila, na Kawele. Pardon, là c'était à Guadolite, et pas il y a directeur du cabinet. Voilà les pasteurs, tu connais Gabi Pasteur, Nathalie, moi c'est ça c'est le pasteur Jean-Louis Joyer avec sa femme. C'est l'ami de notre papa, il est là. Ah, c'est quoi le bilan? Ça c'est notre fille, maman Kalanga, moi Nazaï, voilà. Bouyandi la zo kanga tout na botu na histoire au bénémé. Tout na événement oyo. Wana pasteur Jean-Louis Joyer na moi signé un message spécial envoyé par Dieu pour venir parler à son fils qu'il aimait. Tala likamboza bo likambo alobi pasteur Nasina ebisabino que oui Dieu existe si il existe mais na lobarano soko ye tu es mon ami to loba makambo mosusu bande ko ba bolingo
baye ko zwanga iwana epa ya professeur Nguyandi la pona ko mataraka weli maman Zuzu Mbombo Catherine azokanga tango papa ko lukanga pasala ki erreur ba ko zo maman Zuzu Catherine ta ba komine na kawele alobi te Zuzu Catherine to sito la kanine na zoluka mama kalanga aya to na kana puisque lebe azozonga bande ko to zonga na vieux ya Chimbombo Mukuna il est vivant na vieux ya Chimbombo Mukuna access to zonga na pasteur Jean-Louis Joye na mwasi na ye na kati na vieux wana bandeko to zaki ba tebele personnel papa Goga tant on a solo la makambo bandeko babolingo papa Goga il était là s'il vous plaît mon maman est là notre maman Bobila Dao le Seigneur a envoyé son fils aller dire moi je suis Dieu tala esengeli tango ese koki ngonga cet homme là j'ai besoin de son âme. Bien-aimé, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une na monnaie vénément. Bien-aimé, na longa na badolite na yé na kata Kinshasa, na joie avion na kena Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, une semaine après, j'ai vu notre papa na Katia France, bazo simbe na maman. Maman pendant côté la voiture, elle dit qu'est-ce que je suis en train de voir? Na zo molani babi na madame Kalangoza au courant que votre papa est malade. Mais on te aussi bien l'opération. Mais on y habite à la convalescence, maintenant ça va. Dans les pangana qu'on avion na pour quitter la France. Là qui est la Nice, pour la qui ne voyait pas que c'était quoi. Bien aimé, rachetez les temps quand les jours sont mauvais. J'ai vu le pasteur Jean-Louis Joyer, tous les pasteur Jean-Louis Joyer, quand j'étais en train de trimballer, bien aimé, je ne vis encore le pasteur Jean-Louis Joyer. Je suis allé voir le pasteur, parce qu'il est là qui pendant 3 mois. Notre papa là-bas, il recevait que les pasteurs. Ngangaki cité, magicien té, j'ai vu comment les pasteurs descendaient. Pasteur a quitté à 9h, avion juillet et mémilier. Pasteur a quitté à 9h, à 11h30, au plus tard midi, il y avait que les pasteurs. C'est là où j'ai vu Maman Osborne. Pardon, le pasteur Osborne, il a vieilli. C'est là où j'ai vu Maman Idaoussa. Tous les pasteurs besoin qu'on s'en la nommé. Si vous demandez qu'est-ce qui se passe, comment ça va là-bas, il dit. Le papa est en train de demander le pardon. Pardon est belé. T'as la grâce, mon toi, pendant 9 mois. Bien aimé, mon toi, il part. Mais il a juste pardon. Naya solo, il demande pardon. Mais vous et moi, qu'est-ce que vous croyez? Vous croyez que quand on est en train de crier, toujours dans la peau, on va koufi. Mais on va koufi histoire et silo. Mon toi, koufi, il kamone na nzambeo. Si qu'on y kametika, il yonanga. Tika ba condamné ba wana zabolo o wana boy tant mosusu biso to ko condamné wana zabolo tant mosusu le ro na tron la papa na ya vendre na droite et bongo yo na ngato ebite e ko zwa biso wapi l'avion to ko kufa ba sibiti na mona de kolanga zabato gabi personnel à moi na Paris aki camarade nanga na mona de nga kufa bande ora ko ganga bi e côté équipe ne gagne zabato akenda. Bien-aimé, laissez-moi vous dire, le Seigneur est en train de parler, nuit et jour. Alors dit, rachetez les temps quand les jours sont mauvais, bien-aimé. Rachetez les temps. Qu'est-ce que vous croyez? Vous croyez que s'il y a les miracles qui a Sidobi qui s'élève des histoires ici? Mais non. Bien-aimé, mais non. Zamba Pambolo de Kodanga Mtoti message. Que Dieu vous bénisse. Zamba Kanisayo, Yamba Likambo. Bien-aimé, le Seigneur est en train de crier. Zambazo Gangalabi, rachetez le temps. Alors recommande ton sort à l'Éternel. Roi David, alors recommande ton sort à l'Éternel. Sur la croix, il y avait 2 criminels. Sur la croix, il y avait 2 condamnés. De l'école des brigands. Pakamataki Christ va crucifier et peut mettre 2 brigands. Les 2 brigands, les assassins. Suis-moi bien, bien-aimé. Il y avait 2. Il y avait un à droite, un à gauche. Jésus-Christ a dit, attends, salut, moi je suis venu pour sauver. Celui qui acceptera le message que je suis en train de transmettre. Oya kozala na fa akota la modelo ba kosala na mbondo ote ba kosambisanga ote batiki na motakala Jésus a dit oya ko croire que lilobanaki na ngwaza vérité atiki kotala makambo ba salinga ndimi angwa bikisami. Il y avait un qui était à droite. La Bible dit, il a crié, il a dit maître, moi je crois. C'est tout. Alors moi je crois. Bible ils étaient 2. Mais c'est lui qui a crié. Il a trouvé la vie. La seconde. Bien aimé, la seconde. Il a trouvé la vie. C'est le temps où Yolanda Bandekoba Bolingo. To pousse à notre recommandé sort.
premier sort extraordinaire que le Seigneur est en train de nous demander, nous, ses enfants, c'est quoi? Les sorts de péché. Yangwana lobi, polele, nakatina mokanda, ya psaume 32. Alors bien, sengo na moto e masumu na yelongwe, e fasami boso na lape limbisami, e sengo. Bandeko babolingo, ceux qui va kanga on a bandoki, baso frapper on a pauvreté, baso frapper on a maladie, baso frapper, toutes sortes de frappes, toutes sortes de frappes, bako frapper au moutou na moi bien aimé. Si aujourd'hui, Nzambe na yon a yebo bondi si relation, fini. Ndoki wana ko tungiso azana droite. Nzambe ko benga na ye. Nzambe ko benga na ye. Bana na Nzambe tozo yoka. Ce n'est pas moi. Bako tangi na biso na mukanda na psaume 37 verset 5 à 6. Moi c'est na Nzambe tangi la biso maman. Tangi la biso na psaume 37. Tangi psaume 37 verset 5 à 6 na tangi na komo na Yesu. Amen. Remets ta vie au Seigneur, compte sur lui et il fera le nécessaire. Grâce à lui, ta bonne foi apparaîtra comme le jour qui se lève. Et ton bon droit comme le soleil en plein midi. Amen. Ok. Alors, recommande ton jour. Alors, personne Nzambe bomo inayo. Tout sans Nzambe malakone. Kotisa ngona bomo inayo. Alors, komona ndenge nini okongenga. Alors, makambo no soto kozala kaka vert. Nani à côté les maliboso no pa ya ako tekale yo. Nani. Auti wapi pia bandi wapi ye nani. Bien aimé. Yokali loba kitoko bien aimé bongisa agenda na yo, zwa stylo, komaka makambo kosunga yo, message à l'élève alindenge mote. Hier le Seigneur nous a parlé. Hier il y a la prière prophétique qui est sortie. Nga maman la bio na yo qui ba téléphone. Pour la lobby, prière à lobby, ce n'était pas moi. Na yo qui ba témoignage. Les lobby zali mon kolomo sous bien aimé. Nzambe azoba alobi lelo soki komona pasi mimbondo souffrance misère minyoko malade côté lo ezali yete tala ndenge ko recommander biso bandeko babolingo toyoka kiti préoccupation Nzambe ezalaki nini la haute préoccupation de l'Éternel pour nous c'était quoi? Parce qu'il nous a créé pour le bonheur et pour la paix et pour la joie. Pourquoi tozo mona pasi moi si Nzambe tozo koba mama c'est kokoba tokende koyoka lisusu likambo ya kitoko moto oyo akotambola na gloire na Nzambe toyoka kamata mokanda na 1 Corinthiens 2 otangela biso 14 à 15 mosi na Nzambe na pesio maloba 1 Corinthiens chapitre 2 verset 14 à 15 tout cela ezali d'avertissement et puis la recommandation de l'Éternel. Nzambe senyo franga talobi yelanga bibile ero po mona bolam yelanga non bien aimé non yenda kopé sur richesse ezali akopé sur stratégie comment tu vas vivre ndenge nini yo okotambola po kweya na kati ya ba comment on appelle ça na kati ya ba obstacle na ba piège na kati ya mbiscade ya diable. Le Seigneur nous a donné des avertissements suis hein nazo kelemba on a lecture puisque tozana attend m'inviter moi si Nzambe na pesi sur maloba maman. Merci maman. Totangi 1 Corinthiens 2, 14 à 15, totangi na komo na Yesu. L'homme qui ne compte que sur ses facultés naturelles est incapable d'accueillir les vérités communiquées par l'Esprit de Dieu. Elles sont une folie pour lui. Okay. Il lui est impossible de les comprendre car on ne peut en juger que par l'Esprit. L'homme qui a l'Esprit de Dieu peut juger de tout, mais personne ne peut le juger. Amen. Ok. Moto azo tambola selon volonté na ye. Moi je suis. Tata maman na je na yo okufa pamba. Moi je suis. Yo kata mama conseil pété tata. Alors bina je na yo. Moto aza ko mener vie selon volonté na selon savoir-faire na ye, selon sa dignité. Je ne sais pas les lèvres, moi je suis le général. Je suis le général des corps d'armée, moi.
Qui peut jouer avec moi? Je suis un grand commando. Vous savez, moi je suis un rangeur. Hein? Quel est rangeur? Quel est qu'on coûte à ranger? N'embête hôpital, rangeur, je suis rangeur. Comment n'embête hôpital, l'hôpital, les bien-aimés? Bien-aimé, Nzoto, Yeloko Pamba, bien-aimé, Nzoto. Bien-aimé, rachetez les temps quand les jours sont mauvais. Nzoto, Yeloko Pamba, ma sœur, mon frère, Zoto, yo, zéro, Yeloko Pamba, Zoto. Quand il s'est Jésus-Christ, on a quatre Nzoto, on a monté l'obité. Moi, si dans Zamba, tu as la vision lecture, la parole de Dieu. Moto yo akobeta tolo kaka na savoir faire na ye na ndengene atuna kanza metala kisaye okoleka wapi na kobanda wapi yango bandeko nandima mama kalanga to nandima ete na vanda alobi nanga to salabo nandima te yaza kaka sopana tokoyoka lelo bandeko parce que quand je parle de sopana maman nango lokola bandeko moto yaza ndima ilikamonyo soye sopana on y va. Les camions soyez sopana, on y va. C'est quoi? Il est clair comme à Kenene gauche droite. Son soleil, mais non, maman, tu sais, les mots mais il dit la vérité, rien que la vérité. Parce que vous êtes hypocrite pour nous. Le Seigneur nous a donné l'autorité. Ce qui est l'autre, comme au bébé Sami, puisque nous avons eu connaissance. Mais mon temps, j'ai eu connaissance avec maman, je ne peux plus faire comme avant. Ma vie doit changer. Je dois faire la volonté de Dieu. Voilà. Tout le temps, donc, ce que tu as ma commune, moi, on a raison, hein. Mon fils, que Dieu te bénisse, il a raison, Toyoki. Zamba lobi muta ko sala kama kamwa sentiment parce que ba kokyo kumbo na sentiment na moi réel lo yenge moko be kumbi obi botika ka na kotisa mutu mais quand tu réfléchis n'est pas français ba la biso reculer pour mieux sauter pour la ninga mama grâce ba tozo ba kaka ça kana compliqué kaka trop compliqué aïe dorka wana pesa de langage na yalbi so batali complication maman nanga ba comprendre ma beza passe pe ma bato ba comprendre ko bata la complication de te me bata la nzambe. Que Dieu te bénisse ma fille Dorcas. C'est la vérité bien-aimée. Le monde est trop compliqué. Ceux qui ont compté la moto yo baby, ceux qui chemin on les a qui bonheur na yo pays. Ceux qui ont compté la nzambe là-bas. Par le manon, cet homme, c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Cette femme, c'est la femme qu'il faut à la place qu'il faut. Cet chemin, c'est le chemin qu'il faut à la place qu'il faut. Et ça terrible. Parce que recommande ton sort à l'éternel. Parce que on recommande ça fait 10 ans aujourd'hui. Tu étais à l'armée de l'éternel, tu étais à l'armée de victoire, tu étais à Sion, tu étais à Naémie, tu étais à la porte de l'éternel, partout. Mais ça fait 15 ans, rien ne change. Ok, le rôti. On n'a rien à voir avec toi, ma sœur. Je cherchais les Ndakula pendant 3 ans, moi. Votre maman. J'ai combattu les diables. Je suis allé à l'agressive pour agresser les diables. Je vais agresser agresser la bina comme kabaza bolona agressa bango zakomba ko sekanga ko lela bi metala motoyo nzoka nde zabolo na yemoko oli bande ko babona agresser zabolo na ko kabona na zabolo ko boya ye aya na nzabela ya ko kene ko tutaka bango makofi bande ko babona yondoki yoka l'esprit de la sorcellerie tu dois me quitter je ne fais pas les traumatisations des cauchemars l'esprit de la sorcellerie l'esprit de la sorcellerie yonde sorcière hein. Il y a des sorcières donc ils soient décision mais qu'est-ce qui se passe? Mais je ne peux plus être là-bas, je ne peux plus être ici, mais aujourd'hui je deviens esclave. Qu'est-ce que je traîne? Pourquoi je dois cacher? Allez. C'est comme la commande de la poison qui est moquée. Bien aimé, Dieu existe.
Bien-aimé, Dieu existe. Si tu veux parler avec Dieu, seulement raconte-le comment on a eu. Ngana mona Nzambe, bien-aimé. Nzambe a quitté la mouvement et la carte chambre malaga. Tremblement. Ozoyo kabande ko ba souka na lokito. Natala la carte Luc 12, verset 2 à 3. J'ai dit tiens, nazui nazo komana ko trembler. Nazo talami na ko trembler. J'étais incrédule. Tant on a vu Bible na tangi, Nzambe azo banga tout ce qui était dans la chambre. Soit disant kaka chérie viens. Viens, on rentre dans la chambre puisque les murs ont les oreilles. Hein. Viens, chérie, viens. Aux assises, au côté de la chambre. Mpesa wanate. Antenne nene à sorcellerie en wana PC. Mais ceux qui n'dako yé soisa, PC n'dako no pour n'dako neza ekela mon normal. Mais ceux qui os anaye sous tem PC, yé wana antenne dit. Ma kamonyo sur dans la chambre yo kasi sans Jésus. Yo e bombami. Et le kokoki ko bomba yo. Ma kamonyo soit blindé kamate biloko nyo surtout et ça Jésus-Christ de Nazareth. Ce n'est pas toutes les maisons hein, qui peuvent fonctionner comme antenne pour les formations. Hein. Pour la mibazo tindera ba mibali na basi mibali abutu. Surtout na fille qui a place ba pese baton de belé. Omoni moto akamati ale abandi ko nika savon na kata dusha ko sukola pa biba ko nika kurukutu. Ngana na bala mingi omona soki aye mama olobaka mingi mpona masturbation eza mabe nga na préférence moi si nanga voyager so mobali nanga za tena c'est masturber nanga pour éviter des problèmes tout ça là l'impudicité tout ça or que souka porte d'entrée monene ya kobala plusieurs mibali abutu plusieurs basi abutu c'est la masturbation na occasion n'était pas na kolobango bien aimé mais ça za na kotana no ngurutana allez tant que la réunion rapport à que nos pesa libosa bi kalanga wana na ndako numéro bo tout ça là ya ko kurutana ka kuna kaka na savona misapi bo quitter là ndo moni na buto là aller visite bien aimé visite crime terrible bien aimé mais moi na moto azana Saint-Esprit likanisa ndengwa na lobela bana nanga qu'est-ce qu'il faut faire tant on a sangana na ba mama na conférence ya ba mama n'explique ba nini moi ça commence à pour éliminer ma camboane. Bien aimé, Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre toujours avertissement donc tata outi web sabiso na 1 Corinthiens 2 verset 14 à 15 maman autant que la vie sur Proverbe chapitre 14 verset 14 à 15 faut la bateau bien aimé oyoka avertissement puisque tu compte à la prière toyoka nini zamba linga lobela biso lelo yambola biso kokota na prière maman Proverbe 14 verset 14 à 15. Merci maman totangi Proverbe 14 à 15 totangi na kombo na Yesu. Amen. L'homme immoral subira les conséquences de ses actes. La situation de l'homme de bien est préférable. Voilà. L'ignorant croit tout ce qu'on lui dit. L'homme prudent regarde où il met les pieds. Sopaner, fumola matoi manamo ka sopaner sopaner ya mama sopaner ya tata toyoka mama bandela verset waneza magnifique. Proverbe 14 à 15 totangi na kombo na Yesu Christo. L'homme immoral subira les conséquences de ses actes. La situation de l'homme de bien est préférable. Alléluia. L'ignorant croit tout ce qu'on lui dit. L'homme prudent regarde où il met les pieds. Amen, maman. Mais continue, mais. T'as 16, maman. Le sage a peur du mal et s'en détourne. Mais le sot agit trop vite parce qu'il est sûr de lui. Non, Koko Manokuna, t'es censé à rien. Bande ko mabani ozoyo kabalobi moto na sembo ya komona likambo liboso akotango azo engagement simbango esengeli asosola likambo yo ekosukelanga boni so na nyati makolo soki na leki soki na lobi soki na sali ekosukelanga ndenge ni moto na mayele mais bande ko mabani moto ke ina lombango tokoka tokososola siko malamu ndinga na tata na Proverbe 14 maman
verset 14 à 15, pardon. Oui. Proverbe 14, verset 14 à 15. Ok. T'as Proverbe 5, verset 6, maman. Ok, Proverbe 15, merci maman. Totangi Proverbe 15, verset 6, Totangi na kombo na Yesu. Amen. Le juste vit dans l'abondance. Les profits malhonnêtes attirent le malheur. Ok. Bandeko, bozo yoka. Maman bandela sous verset wana. Proverbe 15, 6, Totangi na kombo na Yesu Christu. Le juste vit dans l'abondance. Ok. Les profits malhonnêtes attirent le malheur. Amen. Mwana nanga liboso sengeli adaya akende puisque nebi ke mwasi nanga na mabote bele na libuma obota mosusu esengeli mwana oyo akende junior akende ponga na zwa misolo pona zala bien nge sengeli mwasi nanga liboso akende ngana za na kobonga ndenge ni soki na sacrifier te aisala pe boli mama nanga bo asako mi pe mobange sala pe le côté mama nanga il faut akende na tikala pona konza bien aimé. Vous êtes sûr, maman, la kokonza bien. Ndekonanga. Papa, maman. Papa, ozo talanga. Ovande ozo talanga, papa. Maman, ozo talanga. Oza si, suko pesi mwana no ya liboso wana. Toko yoka radio bika mwa butu na mwe. Nani a pesi mwana na ya zui, a salipe histoire. Bongwa sepeli nango. Personne. Personne. Alors, dès qu'on a bateau dans Kanza, bateau ma bé, pas si mignon comme lelo, mimbondo. Parce qu'il y a celle là qui est. Il y a un taco foutu, il comme on a zambete. Toujours pakata seko pakata. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Bande ko babo ni moto zo kanata moto mombondo na ye ya makambo ya luki lati ye. Po lelo to ye pona ko pele la nzambe. To ko luki pona ko tikele mikumba na biso. Pasi na biso mimbondo elati biso ba grande montagne. Misère elati biso to komi siko na kati ya malobango. Tata kuna za ko pesa biso mwatoli, mais awa siko to yende na likambango. Likambango yango chapitre nango ya Psaume. Mama kamata Psaume 107. Jésus-Christ est Seigneur. Merci maman, la parole. Totangi Psaume 107, verset 10 à 12. Totangi la commune Jésus Christ. Amen. D'autres misérables prisonniers enchaînés étaient assis dans un obscur cachot. Ils avaient été rebelles aux ordres de Dieu. Ils avaient méprisé les décrets du Très-Haut. Oh, Shiloh. Il les fit plier sous le poids de la peine, sans personne pour venir les relever. Okoka. Bande koba bolingo zakomba koba balobi ebele lelo baza egaré. Bakangi kangi bango na ba prison. Toyoki abato basali benseste na bandeko na bango na ba mama na bango batata mwasi bango nyoso mombondo aliboso eju bango ezanini impuissance sexuelle. Bien aimé telle la jeunesse c'est une apocalypse. Wapi pas yo nzamba lobi l'homme impuissant a coexistaka. Et pas wapi. Tata e surtout batata likamboyo. Et pas wapi oyo nzamba lobi l'homme impuissant. Alobi bo kende bo bala bo bota bo tondisa mokili. Mais lelo o mama bo pikiliki boko yo kango bino moko bo pikiliki ata papa na biso général mutoale tango ako frappa mwana ne boyoka ki alobi ngala na nga Joseph te oya longa ki mwasa Potiphar boyoka ki tata na el onina golela kaka bo pikiliki mama Marie de Jésus habite soki de Dorcas Victor bi de papa yule le lana no mawala nzambe bo sambela nga bo pikiliki ekpeya bo sambela nga bo pikiliki est-ce que bo pikiliki ekpe e bonga ekpei e ikamona nzambe tata nzambe asala ki ona bo pikiliki ekpeya tata tata mais yo kama tata makango na zela te tata lokola ya mombondo publicité lati yo mwana ya boti yo aye kokotelo na kata douche tata bongo yo kanga ki pe douche yango te bongo mwana ngo aye kambala moko wu tata lobi na yaraki na nzoto na mai na savon mwana ye mbala moko biberon
motwale wana bandeko bokanza tala mbinga mobali tala bongo mwana yakoya kotelo sumare mbala moko akamati bu abandika akwakala chaka kwa tata robeta tata bakofite mai pena nzoto tiki mwana melana savo etumba bandeko oli kamba solo et a pas si peu mal mais tama ya sala malamu na jeme aboti shimwane boyebi alobango na monokone moko ngatango na lobanga nga bita tana ko tanga ka lebi mama bo tango ngala baki na tanga ikombo na ngati makambo ko sala matwana bejo bato babika bande ko babolingo bato babika tato tama sala ki makambo pa mona ke lambula koko nini et tout ça là mombondo kota ki mebotala tata na tango na tata ko la ngomba bana nzambe et a passe et rozalata mala musalelinga SMS papa s'il vous plaît papa José papa na biso José en Allemagne écran na ye ya Facebook ezali pembe na pembe mais nazo senga s'il vous plaît bana nzambe mwana nanga José aza traumaté na osenga na bana nanga bo salela kaka moi message ce qui Facebook na écran eza na problème bo salanga sini nga mo mama na bino na koma technicien yeso asa kota kati nanga mais nga nazo mona difficulté moko na écran eza te mais ce qui Jacqueline mama nanga mwana nanga Yvonne mo mekana kotala ce qui ezo lekate en direct na Facebook bo salanga sini s'il vous plaît. Namoni déjà mwana nanga asalinga sini awa Odette soko zolanda salanga sususi ce qui difficulté la bazala ba Facebook na bino ndeko na bino asalinga sini. Tout va bien maman. Merci mamie, que Dieu te bénisse. Mwana nanga José, je pense que meka kotala na meka kotala na ordinateur na yo, meka kotala na laptop, n'habite ce qui portable, problème ezali côté na yo awa tout va bien. Très bien. Et la ligne Zamba Pambola yo apambola pe papa lube na moni message na bino. Mwana nzambe c'est comme ça bo sunganga mama na bino moni soki perturbation ezali komelanga ke kobenga soko benge perturbé donc nzambe tango azolo ba ko arrêter nzambe ezaka moi problème. Je pense que Rosamala mokomi Rosalamala mingi. Yango na bana nzambe tango moto azui mombondo azui souffrance azui misère azui malade azui blocage azui échec parce que quand il katinaye parce qu'il a tout ça qui tatate parce qu'il a tomboka qui a boye qui ndina tata yala ndaki moto wana ekosala nini tango passi et s'est frappé aux misères mon bondo latio au salani ça c'est le grand secret de David tokoyoka moi c'est dans Zambé ozola biso mokana na Psaume 107 verset 10 à 12 na pesio maloba mokanda oya mo motezo que nous avons na prière tozo tanga Psaume 107 toyoka awa tolingi toyoka moto oya ke ya tiki nzamba tomboka ki ake kolanda zabolo a utiliser pe na suka nini ekomeli ye mama na pesio maloba. Merci maman. Psaume 107 verset 10 à 12 totani na kombo na Yesu. Amen. D'autres misérables prisonniers enchaînés étaient assis dans un obscur cachot. Okoyoka. Alobi bato mokina nzambe. Bato bake kosala mbeba bato mokina nzambe bakolanda moto ya bisengwa tango moke. Bisengwa tango moke bandeko tango siko basaleli bo ka salaire. Aye ko gare bango akange bango na cachot tie bango ngu ozalawan. Toke maman. Ils avaient été rebelles aux ordres de Dieu.
Ils avaient méprisé les décrets du Très-Haut. Okay. Il les fit plier sous le poids de la peine, sans personne pour venir les relever. Ozoyoka. Bandeko babolingo balobi baboyaki malako. Ils ont refusé. Bandeko babongo ya kozwa recommandation ya les Très-Hauts. Yango moninga na benga mwana nanga Louison, fils du Très-Haut. Bandeko babolingo, ce n'est pas pour rien. Il faut qu'on soso la maloba. Mutu soki azoloba maloba na Nzambe ako mekola ndenga yokelaka oko sentir vraiment que moto eloko ese kotiye. Yango na loba Nzamba pambola bana na nyonso ine avec Jésus. Na benga bino ba fils du Très-Haut soki asolo ko sosolo ko benga ma fils du Très-Haut. Yango te. Et mutu ko bivana monoko ya mama na biso. Mwasi na Nzamba tangi buku boyoki atangi yango clair. Alobi ba boya ki malako ya les Très-Hauts. Aux à la fils du Très-Haut, aux à la fils du Très-Haut, tu dois comprendre. Oyo kamaloba. Tango loba munoko no zoko décorter moi makamumike bien aimé. Et ça là nga plaisir tango nazaka na tei na solo la moi bana ngo zoko makamo bazo bimisa. Na lobi Nzambe nga bande moto azala tali boso na na yamba ye o Nzambe. Na yambaye ozo mutazo bimisa likambo bande ko so lobi mais c'est pas possible mon Dieu ozo comprendre que mission na pena Nzambe atinda ngezo kokisa parce que Nzambe ba na kalanga kokufate yo lingo mais la poisson pour Nzambe bimi na bien aimé Dieu existe parce que nanga Nzambe na yo soka za kokufa soka za système ni moi je ne sais pas mais moi mon Dieu m'a consulté. Na bombi Satan na diable, na bombi secret balé, na bombi secret bondoki, na bombi secret, na garder la motema na kufa na motata le bio mais la poison yo kufa, mais kalanga yo kufa te kalanga. Abi kalanga yo na ye kalanga, na ye pona salongonu, je te fais grâce. Si tu acceptes, je te ferai. Grâce extraordinaire, je le ferai dans ta vie. Accepte seulement. Mais puis papa, qu'est-ce que tu veux de moi? Abi fungola mote manayo kende ko beta li solo bana nange bele ba koluka ba délivrance c'est pas ba prophète amokele. Ya bato ba so programmer ba homme de feu, ba archibishop, bishop, apôtre, prophète des nations. Non. Alors bi kende ko beta la bango li solo ndenge zabula utiliser que pendant 19 ans. Oui, que pasteur Moko a benginga bandeko il y a 3 jours, et maman grâce. Tout ce que je suis en train d'attendre, d'écouter de ta part, les messages que tu es en train de transmettre, ou limiter Ngoka na lingala. Donc, Zambalo a béki c'est que ma soeur, a vu ma vidéo dans sur Facebook, parce que interpréter mais maman grâce. Mon ministère aujourd'hui, c'est 47 ans de ministère. Alors bien là, j'ai 73 ans. Ministère maintenant, mais gêné, mais c'est ça, mamie. Mais ça, je me dis, Yango, maman, ou souki c'est mouka na lingala. Moi, si dans Nzambe, nabi pasteur trop solo là. Chaque chose a son temps. J'ai passé tout mon temps, 15 ans, à Katikaba distraction. Yaka na Libreville, Yaka Boye, Yaka Bercy, ma enveloppé, nanye. Maman grâce. Donc, le Seigneur m'a dit non. Banana posa baye ba makamanga na biki si yo po ba kolukaka délivrance. Nous avons délivrance vendre na bango na maboko. Même si l'homme de Dieu sois calme papa. Mboko sali na kokoma. Toko solo laka. Merci. Na moni au papa. Fourmé rouge. Le commandant suprême Zamba Pambolo papa na moni yo. Nzambe na yo atondisa yo apambola yo na likambo oyo okomi wana papa Nzambe apambola yo. Bien-aimé, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Alors vous connaîtrez la vérité vous en franchira. Les lois bazaront toujours un problème dans le cannabis, mais laissez-moi vous dire. Nzamba yabisinga labi est-ce qu'on y que mboka ne kangola maki deuxième république tango kweyaki troisième république ngezala mboka na sikana makambo na sikana bato na sika bien aimé pour être moto na sika zalita kaka oya zaka président sa umeli totia moto sika un homme physique ya non moto na sika on Nzamba zo recommander biso et sengeli to se repentir bien aimé et sengeli biso ba kongole to comme bato na sika.
biso ba congolais to reconnaître ndinga na nzambe biso ba congolais to zala na mawa to zala to yeba ndino nzambe alingi pona biso melelo bomoni yango tala lelo ndenge mokili ya Congo esambwe na ba politicien lelo bandeko ba bolingo soki mupepe kokita na mboka Congo mupepe ne kokita pour libérer le peuple congolais les pauvres malheureux nzambe aza na système moko alingi sala pour libérer le peuple mais biso ba peuple to sosolaki nous avons confié aux hommes soi-disant à cause de leur langage nzambe autuko tukobela biso te alabi moto simple ndo azalaka suka okilikambo sopani akwei andimi yango bindima ndima me moto sembo totuko tango bandeko babolingo yo mutokoti sima totuko tango na mokanda na proverbe mokanda na proverbe 14 à partir du verset 14 à 15 moto simple yo wana bindima ndima ayoki likambo akwei embrasser yango andimi yango babi me moto sembo moto na mayele leo azo résister bandeko babolingo likola biloko abo soto atala lobi sano yango na bandeko babolingo mama ya bino na lobaka eza orgueil te na bitene ko bino yoka bolanga na nzambe bandeko pona zangi nini poudre pona zangi nini bijou yango ya jarni pona zangi nini voiture quelle marque de voiture histoire nanga eza histoire ko batama c'est boy na mokili ezaki ya kobatama te bandeko babolingo ezaki ya kobatama te bien aimé ezaki ya kobatama te ezalaki polele mais lelo yo bandeko babolingo richesse eza kati na nga histoire eza kati na nga eza au top nayebi te soki nakonviaka nini mpona ni mpona koti na quel château na koti te mpona ni mpona lali na quel matela aïe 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 quel matela mukomona la na grande sœur na na matela na bilelo kota matela na tola la lali boye akene ne kola de okine pongi na koti na chamba lali ngata mona yebo pa na kamatika na fini bouton moko boye mbete komo tourner komo sabaje ya gangi na kufie ngabi okufa ne ngayo tozana yo ndenge mbete zo sala système nango ndenge zo sauter zo abime mama makamuni na mona mbete zo bila bulikamboni ti na fini bouton mbete zo ngi evandi aïe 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 ande ko babolingo le monde est compliqué bien-aimé n'enviez pas bien-aimé n'enviez pas biloko nyonso to komona mokilo bisengo nyonso vanité de vanité kende convier de Jésus bande ko babolingo so moni ndeko na Yesu atondisami na Yesu envier po yo po komande ngwana otondisama na Yesu po soko tondisami na Yesu kozala vraiment apaisé. Jésus-Christ est Seigneur notre révélateur okoka nakasi boki lecture moi si na nzambe to boy koto sa to kota moyibi zabo akangi biso na boloko okomi wana stationné garé tala lelo batata ba kolela abi mama grâce na salo esimbate na baluka bo esimbate mais mekana lokoduka ka mo sengwa nzambe ti o sala bo esimbate mais o ya projet wana tango sala kango quel est l'intérêt de l'Éternel? Quel est l'intérêt de Dieu dans ton projet? Quel est l'intérêt de Dieu? Vrai intérêt, on n'a pas foutu bien. Les intérêts ne boto city. Tant que vous semez les sangs, vous collez nino les angouba et bandiboni. Katukambadi. Ceux qui ont semé ngouba yo collé angouba, on les sangs, ceux qui ont semé les sangs, on les sangs. Les autres collés biloko to sema kit. Mais talent ça commander lobi to koyoka. Tokoka sikopo oko comprendre. Recommande ton soin à l'Éternel et à nous. Il me reste que 6 minutes. Moi, si dans Zambé, Jésus-Christ est Seigneur. Kamate la biso maloba o mama. Na pison 107, 13 à 15. Toyoka tata sobani. Kaka na pison 107. Ndeko nanga ko bougete. Papa, maman ko bougete. Tozo telemaka na pison 107. Yango de toke no 6 nango. Mama kana pison 100. Aïe aïe aïe, pardon maman Olimbisa.
Moi, si Nzambe Rolimbisa, pardon, maman la kanga qui micro, s'il vous plaît, moi, si Nzambe, maman la biso, topesio maloba, moi, si Nzambe, okotanga, Psaume 107, verset 13 à 15, maman. Merci, maman, Nandengo Pesinga maloba. Totangi, Psaume 107, verset 13 à 14. Totangi la combo na Yesu. Amen. Viens à notre aide contre l'adversaire, car les hommes n'offrent qu'un secours dérisoire. Avec Dieu, nous serons victorieux, car lui, il terrasse nos adversaires. Amen. Okoloka. Bandeko babolingo na kati ya mambi oyo biso to sali to baby sek to sali metango to kotume to koluka Nzambe. Bandeko babolingo adversaire na biso eza Satan. Après c'est biso musala to saleli to signer les contrats to pesi makila to pesi nyonso esengeli mais na simalango bandeko babolingo metata lobini. Moi c'est Nzambe bandela susuma lobana papa. Totangi Psaume 107, verset 13 à 14, Totangi na komo na Yesu. Viens à notre aide contre l'adversaire, car les hommes n'offrent qu'un secours dérisoire. Avec Dieu, nous serons victorieux, car lui, il terrasse nos adversaires. Oyoki? Bandeko babolingo lelo toza na bapasi ebele na bato oyo balukeli biso bapasi oyo biso toyebi te. Osali eloko te akotika jalo abi po nini ye kaka. Ye kaka po nini me yoka tango yo kei ko recommander sur no pa Nzambe buku ezo kini na kosukisa biso mama kaka piso mwana 107 tanga siko 19 à 20 zala concentré bien aimé pour te livre oyo liloboyo yama muto ezo ke no clôturer message na biso oyoka parce que les gens bana ba maladie diabète na ki bobiloko na libu mama na meima itana na sanza na sanzi biloko lokola bestoma ya taba bestoma ya ngombe na sanzi biloko lokola magorodo na sanzi biloko jei na sanzi mama mokongwe tango zalaki mama AVC mama itaba to batundi na bakisi enga yesukale na mitu bakatonge na sala kaboy metoyo kansambi moi si Nzambe na pesio maloba. Merci maman na kopesa nga maloba Totangi Psaume 107 verset 19 à 20, Totangi na kombo na Yesu Christo. Alors, dans leur détresse, ils appelèrent à grands cris le Seigneur. Alléluia. Et lui les sauva du danger. Les sauveurs du danger. Fumana matino malamu mwana ya bikama, mwana ya iner avec Jésus. Les sauveurs du danger. Ok, maman. D'un mot, il les guérit et les arracha à la mort. Alobi akobiki sa malade no tata. Soko ki lelo moto na kata radio bikama mama. Diabete limweo, mama side limweo, mama elimweo, mama bokoyoka. Tango yo beleli na bosembo simana koluke oleli danger no souhaiter mais que ceux qui chômage, ceux qui malade yo, tous les dangers comme ma moto na kufa. Moto lelo so kazangi musala na bana azana bana mwambi. 8 enfants sans travail et le côté. Mais malade aussi mais akokufa. Maintenant ceux qui lelo moto bien aimé laissez-moi vous dire. Ezali na souci microbe moko ya souci ekoboma lokola microbe ya souci ezate moi si moko tu okima mobile na luki tina yo zwenga la bi mama gaskala na bi mama musile Nzambe na la bi nazo ya konduka habite mama tikanga na konduka habite ngana ko ya konduka yo. Na lobi ya papa bozo landa biso ou bien bozo landa biso te. Ce qui bozo landa biso papa bo landa biso bozo la to kobenga bino kala mingi te to sisi na matea te. Bo pesa biso 3 minutes s'il vous plaît. Bana na Nzambe so bomoni na répondre puisque za bandeko bazo koma. Basa na posa ba matala ngomba mais balanda radio to pesa nzela e koza malamu. Jésus Christ est Seigneur. Ceux qui ont vu malade, ceux qui ont vu chômage, ont commis impuissance sexuelle, ont commis ma mari, de lui, ma femme, tu évites milieu qu'on dit que tu dis yo, Zambe alobi yende akopikola yo, soko belele lukie, danger zali boso na yo, eko memo na kufa, okobikisama. Nazo kisono maloba mama. Alors,
dans leur détresse, ils appelèrent à grands cris le Seigneur. Natango ya pasi na yo ya minyoko na yo. Malheur ezwi yo. Okobenga kanzambe. Zambe na yo akoyanolo ya mwana lelo. Recommande ton sort à l'Éternel akoyanolo yo. Nazongi si on malba maman. Et lui les sauva du danger. Yende mo bikisi. Azo bikisa moto na kati ya danger na kati ya kufa. Yende. Mosusu azali te. D'un mot, il les guérit et les arracha à la mort. Amen. Ako bikiso na maladi. Ako rache yo na kufa. Ako bikiso na maladi. Tata bokono bozwi yo. Bokono wana bozwa ki yo po na likambo nini. Po bokono wana ezwa yo osalaki nini. Bana na nzambe osalaki nini. Po bokono wana ezwa yo. Bana na nzambe oyibaki eloko na ndoki. Yo zwi franga na epe olobi soko sakati na kobeto pe alobi merci. Na tuno lisusu ata mokolo moko te. Me yo zwa nzela yo yawa na poto. Bana na nzambe ozwi nzela oye awa na poto. Simana yoko kamata franga ya moto mbeli yango bli. Tata yebisanga. Inceste. Tata logeki na biso polele o. Oye binzoto tata mwasi na yo. Oye binzoto ya neki na yo ya. Oye bani banzoto. Allez. Oh, bana mingi internat. Naso yo kangote. Lobi na kati ya couple. Mwana ya 18 ans. Bakoti si mwana l'internat. Mwana bakomo kanga mwana na ba cigarette. Soka bimili bana bela ba cigarette. Bani bakanga mwana so talaka ba filme porno. Bako tuna mwana wana nini wana na kamara na moko kopini na nga. Tokoma mwasi na mobali. Na kati ya internat. Baya kokanga mafu ya biloko ya mwana bo bazokuta mwana na ba photo ya mwana wana nyonso bana na nzambe kaka nani photo mitakala bazokanga na ba photo ne bazosala na moninga ne wana lesbienne mama mukono aleki na mambula misato boye bisanga bande wa bolingo mais totale wana kati na biblia mwasi na mwasi tango kamata ni nzoto mombondo nini ya kufa nzambe na bitama yo kamata mwana no komisi ya mobali na yo bande ko alobi yango okokoma l'impuissance sexuelle. Merci maman Nzamba Pambola. C'est comme ça, ce n'est pas maman Gaz qui parle. Ngala lo bakango butu na mwenga bi papo ko tebele kete be. Bongo komi pamba. Toujours kawate. Tata mo lo bananga bi mama ngande mutu na témoigner ki mwana mobalo na ko teka kaka na kati sona ke Château Rouge et que no teka ka kita mata. Menga moko moko ko teka kita mata kebeleke tebe be. Oko yoka bandeko babo jamais ni ko sekate. Jacqueline ko sekate. Bandeko babo ngoza black te. Lelo tata komi be. Pourquoi komi be? Pourquoi papa? O komi be raisonner. Ki be na yo wala bangindo tia maboko na mutu boyo be. Na paki nolongola nini barbaoni malédiction on frappe nzambe lobi yemoko tata na kata maloba na lobi ozwi mwana na ozwi ndekono be. Beko kaki bana général wana. Abi tata na biso ko bisa sabi mes enfants tels que vous êtes jolis belles boy nati ke la bino moto mosuste boya kanga mona kamola bino pona ko sala bino na bien na boye na tendresse nani bato musu bakeno kamatela bino bakulutaka et puis pas musu c'est bosa ba nabi maman moi même j'ai tenté les copains ce n'est pas la même chose, ce n'était pas la même chose que mon père. Il a tenté, elle a tenté les copains et ça qui n'a pas monté na tata na bi tata na ko sala le vrai travail abi quand via papa na aimé son boko kalikambo tata ko ba mo abiti kanalia. Nzokande bondo kilelo tato yo mawa. Lelo tato yo mawa. Bien aimé. Nous surtout quand on vend na pouvoir, na konza, na kokonza la général que sans titre, ba titre ka minene. Wana yo soda mususta mususu mbulumbulu, o bi mama na teni ba classe yaki na fo. Na no na fo na kene na Amérique, na kene na Israël, menga ko soka gravité ka be major ka capitaine. Tata. Bongo siko yo sala yo komi mona lokola yo mon bondo mal chance bila keli mabe keli bila keli mabe mo kileza na système wana o système wana bongo tata yo olobi otani major suka kabe bongo siko sala ni okota kabana no cave tata bana ko bana na bitano mwana zana période wana siko oye bimaka bana basi wana akolenga ba mona neme pona nino ya na okaka sukali boy mwana ko sepela bitata lia Lia, mais là,
Bakilo Yesu sopa qui na lora. Na ekulusu. C'est grave, bien aimé. Hein? Ah oui, je te montre l'amour de ma fille. Il faut que en général, on a na téléphone. Hein? Bandego. N'kolangomba barobakate tata wana. Lelo bana makoma somo. Bamosusu bako kufa. Nzukande mama banana tango mama banana kufa katokina matanga na tokolela tatana ko beta miso bebo nzukande sacrifier mama wana patika na biatika lole amela miliki amela makila. C'est grave. Pour ce moment que je suis pauvre, là que je suis succès mais ni bande ko vanda calme. Vanda calme papa, succès mais ko ya penza alopete ya Nzambe o. Ate ko zala tuku moko, ate ko za tuku mibale, on Nzamba pesio, moke pesio, akopesio force, akopesio maye, akomultiplier yango. Il y a le balobi ya zabou, et système de multiplication. Mais tu dois attendre. Tu dois attendre le temps de Dieu. Moi, si nous avons tout autant que ma Nzambe, alobi ata kufata manada ata ni mombombe zwa ki yobene me nazela kozanga koyeba nazela ba masumu to yebite Nzambe asa capable. Moi, si nous avons pardon maman, cette espèce de balanga, zongela susu maloba wana mama yango mtezo me mabiso na prière pardon maman. 107. Merci maman, na kopé sanga maloba, tangi psaume 107 verset 19 à 20, je termine la combo na Jésus Christ. Alors, oui, dans leur détresse, ils appelèrent à grands cris le Seigneur, et lui les sauva du danger. D'un mot, il les guérit et les arracha à la mort. Alléluia. Okoyoka. Bana Nzambe fungola kaka motema. Jésus-Christ est Seigneur. Ce qu'on fout la montée maintenant au tout béni véritable, au lobby Nzambe, lobby papa, na yepona na tubela, na yepona bimisa bosoto na nanyo Nzamba koyoka yo. On fout la montée ma pose une décision bande ko babongo. To ko tikela bino nzela za libre ndeko na siko benga. Ce qu'on a na requête bana na requête benga Seigneur ronu elingi Nzamba salelo. Ce que vous allez na tubela benga tubela et le koni Nzamba linga salelo line za polele sikoyo bande ko bila batobozaki pressé to tikeli bino line za polele to sala minute mingi te na kotika line ka pendant 10 minutes 10 minutes ya pamba na fungoli déjà nzele za polele ndeko yo mtozo landa biso okoki ko benga Jésus Christ Seigneur bo nyoso bozalaki moto nzele zali polele benga Yesu Kristo ayokayo Yesu Kristo azwa lokumu Yesu Kristo apambolama. Oui, allô? Oui, allô? Maman la biso, j'ai tout Thérèse. Zela mouke, j'ai tout Thérèse. Ndekwa qui chasse, je crois. Ndeko mouko koti tope sur maloba téléphone basket. Ndeko akishasa zera mouke tope si ndeko bengi biso na téléphone. Ndeko akishasa so koti na sila yambi ozana kati zela mouke tope si maloba na ndeko na biso ya mobali. Tope so maloba papa. Mbote musel na Nzambe. Mbote papa. Mama nga bingi na Belgique. Oui. Nzambe na yo vraiment asali na miracle asali na tuna dikamushi yango na ko remercier Nzambe na o asali na mwasi nanga azalaki na jeni balingaki baboma yo bachika mwana entre bango mibale na pona moko o beboma bafani ya mwasi na ngai bafani ya mwasi na ngai nanga moko tosanganaki papa zela muke ndeko na biso ya Irlande zela muke ndeko na biso ya Irlande avec tous les respects. Numéro suki na 88 lodo benga ki mingi okota kite papa na osala faveur suki mama okokota bimana mama kende kwa Irlande numéro suki na 88 kala mingi tozo kota oui papa na pesio maloba merci na musana tande mama na binju na Belgique na binju na oui toyoka ki papa to si toyoka ki kote wana yo continuer papa moi sinanga ki na jini parce qu'il faut vraiment agir na balinga ba bima e tachika ba famille
bakotaki mabondeli bafata mwasi na nga na nga moko tosalaki mabondeli bangomba bapriere oyo bosalaki elongo na biso ndenge nazoloba bolobi babenginga mwasi na nga batozaki kopere nayokaka mwana puf abutani mbala moko tosi tobinaki mama bokilo papa mama bokilo na yo akotaki mama mwasi na yo akotaki asatatolaki monene na nzambe me yo moko tata mwana lokolo bengi biso tata la man caché puissant il est Dieu yango wana mwasi na nzambe mama na biso Yvonne tokobondela nzambe tokobondela nzambe ndeko yo mtoza na kati numéro ya Irlande zela muke to confirmer le biko to confirmer victoire mama na biso ba memaki na salle d'op ba opérer bokaki mama bokilo sa kotaki asi a glorifier kinzambe mwasi na nzambe tokotika mono bébé tata na ye liboto na maboko nzambe prier au nom de Jésus mon santo na Israël kosi na libota na Yuda nzambe topamboli nzambe topesi merci merci pete yo kangoli mwana yo kangoli mama na libota yo kimawa nzambe liloba bekokisami tata na tango babinganga moto balobi baboma moto moko basauve moko bisili tata nzambe bango mibale babiki tata mwana mimi na 4 kilo merci Seigneur merci Adonai alléluia Jésus Christ Seigneur tokumisio topangolo nzambe malamu merci zwa nzambe oza malamu merci beaucoup merci maman na biso soki papa numéro ya Irlande et ce qui na 8 lobi to mona inde bozo meka to pesi bino maloba to pesi papa maloba so pe mama joa maloba. Bonsoir maman Grace. Bonsoir maman. Mais ko ko retraite pour la divorce ngai na bana na ngai. Amen. Ngambe asunga. Seigneur poete tobima na mumbondo tozala ngona kati na biso awa na ndako nzambe ayoka biso mawa alimbisa biso masumo tosali nyonso tobandaka mwana na biso tina ntango na piko yango na epai na yo mama oyo epai na nzambe mama bongisa maloba yango wana toye liboso na nzambe na yo yango wana toye liboso ya nzambe na yo ngai na tosala bolimbi. Amen mama nzamba pambola yebi elombe azali wana simba loboko na motema mwasi na nzambe totomboli to confirmer ibondeli ya requête ndeko na biso mon santo na Israël kosi na libota na Yuda mwana na mwasi aye papa aye liboso na mon santo na Israël libota na liloba na lobi ete nzambe na bomo Yesu Kristo moko take pa ino na mikumba toyoki otango lobi maladi mimbondo nyonso ya lolenge na lolenge lobebe merci papa po ete bana no bakangolami merci nzambe po ete bakobangela nzambe isi otonetoli oza nzambe adona oza nzambe merci Jéhovah Rabbi, merci Jéhovah Nissi, merci Jéhovah Tikeno, merci Jéhovah Sabaoth pour la lobiko. Papa Maya bomo inde eliziba bomo yotata makila kembone sirikile papa mimbondo no sekweya. Zambe merci pour tous en malam. Banano batatolo na kombo na Kristo. Amen, amen, amen. Amen. Merci maman nzamba pambola yo nzamba pambola bino nzamba kanisela bino azan nzambe autika na nzambe merci maman nzambe na biso akosaka te mozali sina likolo na se azana bomo. Amen. Amen. Topesi yo maloba ndeko yo mutozala na kati okoti Gisu Teresa topesi yo maloba. Kanga radio na yo mama topesi yo maloba. Allô maman. Naye biso na Nzambe. Naye na dénoncer na bosa na kango. Là na kimo mke. Na imo mke na Jota Mbogo ezaka na sac.
papa pesaki leki nanga abandu bomba na leo wana ezanga 15,000 na 5,000 na iko dénoncer yango. Merci maman. Ya mibale nzambe asauranga bikamwa nazo msala parce que na mabonde dio tozali ipelisi nga moto awa inayebi ke ezelo bila nzambe zana ndenge yapesaka biyano moto nini mama na suki na nzoto na makolo te moto na nzoto te moto na fai. Amen. Amen. À l'occasion de rien, bah, je finis à votre côté. Maman, quoi qu'ils aient, papa, le papa yebi situation de l'écran, Benoît yebi. Soko ye quoi qu'ils aient, papa, te pour y azol lela. Pour la nuit, bokangi téléphone, quand la radio, non, maman. La brouane est sur la retour, et ça même s'afficher. Soko zolo nanga mama kanga radio. Merci maman, que Dieu te bénisse. Merci. Soko ye liboso na nzambe expliquer kandengo expliquer wana pomoni papa problème ezo sale ya passe. Ana kosa mwana ko s'agiter akoloba ko sala il faut comprendre eza passe après ana kosa mwana. Tango kome pa nzambo baka nzamba limbisa papa pota musuko bota te ko zala peta musu problème a papa ou bien papa siko azali akokangama alinga bota mwana te pota mususu soki aboti bana ko kipeli bota te omoni libota Bartimé libota ya Bartimé maman ba préférer ka za l'aveugle ya za ba oya za ba ngoni sato et ça le lote maman et ça le lote na peso kanda kisangana lobite ke na lobi la mususu akoza na boya ya bota ki bango tango wana to ye ko siko na tango puisque bakanga mutu c'est non période diable azarisé to bi balé zabola na droite to mi ko tam sami makamo mi balé so ki tam mususu ndenge yo za wana peut-être za mwasi moko yaki pona gloire nzambe na pembe na tata wana ba omona ke bon oyo boka wana ba ki pe ko tia mombondo stérilité autant ya robo ya ole la robo pona ni po bota kate raison ba ko pesa ka po moswane abota kate nzokande shinga muswika talba na tulu ba nzokande shinga muswika bon yo mona te mutu so ba libali na bando ba ko bete kashani ni ya sidati tango comme sila mokili moda ko fini de maladie ne ya sida est-ce que ndo ba bando ki ale non akufaki maladie ne ba boy émotion na poani abota kate mais yo mati boso nzambe webisa ka nzambe papa limbisa pe mobali na mbondo soki ya origine limbisa biso balete yo koluka makamula biso ebonga ube kobota c'est ça pa mama simba lo boko nona motema zwa mai zala mai na verre mama totomboli ozana mai no déjà mama ok c'est ok moi si na nzambe totomboli mongongo tolobela tata likambo nzambe mona no ya mwasi yeyo ayiko kwa liboso no papa mimbondo nyose kotungise yo yebi Bible lobi na biso nzambe na bombo mokonzi mombondo moko elonga ki ezate mimbondo nyonso nzambe utukoloba biso ezala maladi lelo te biso ezala maladi mimbondo nyonso oyo kokimbele pa na yo kangolani apikisami nzambe mwana no yeyo père aye kokisami loba na yo yangu yobaki na kobeta lisolo na yo mwana na kodima na zanga akokangola makobikisama yelobite lisolo na biso c'est la bonne Astika ete yo ozali nzambe na mawape miséricorde esiko miseri na konzambelaka mbongo nyonso tolakaki bamikrobe nyonso tekanashi na kobonga na ye mokonzi yosala yango otanga yango lisusu te kasi osalela ye mawa na ye obikisa libota na ye obikisa ndako na ye mokonzi oyokela mpe mobali
okela mobali ne mawazambe mawanayolata mobali yesu masi ya mwana pate oza mwana na moto te nzambe mpona kotika nkolo oza mwana na moto te nzambe yo nde mosikoli yo nde molimbisi oza nzambe okotika na nzambe na biso lelo lobi libela seko na seko mama mela mai wana na kombo na yesu topesi maloba na ndeko na biso numero esuki na 68 numero ya Amérique numero ya Canada esuki na 68 Jésus Christ est Seigneur topesi ndeko numero esuki na 33 topesi yo maloba ndeko soki ozoyoka biso topesi ndeko numero esuki na 33 soki ozolanda biso topesi yo maloba ndeko koti obengi biso na WhatsApp topesi yo maloba Jésus Christ de Nazareth ndeko oza na kati soki ozoyoka biso te soki ozolanda biso kata obenga lisusu ndeko obengi biso numero na yo esuki na 48 topesi yo maloba Jésus Christ Seigneur bana na nzambe bima benga biso tokomi lera kobenga benga line eza polele nazokata ndeko benga Jésus Christ Seigneur bana na nzambe soki olandi biso merci ndeko numero soki na 45 topesi yo maloba ndeko numero soki na 45 topesi yo maloba Jésus Christ est Seigneur. Ndeko uti kokota siko topesi yo maloba. Oh Shilo. Ndeko numero suki na 45. Namona ki ya ki photo ya papa topesi yo maloba. Ndeko oyo bengi biso topesi yo maloba ndeko ndeko bokata bo rappeler ndeko o numero esuki na 83 topesi yo maloba bozo lekisa biso tango bien aimé. Oh Shilo. Jésus Christ est Seigneur. Nakati bino nyonso. Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur visa. Ndeko tika ko bipe benga tika ko fala bip. Merci. Bandeko Maman Yolande tika kobenga na ordinateur kobenga na radio te s'il vous plaît maman nakati bino nyonso Jésus Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Maman, la personne de maloba numéro suki na 12. Maman Yolande, zela muke ndeko agoti simana yo zela muke. Tope sa priorité na muta téléphone yo bengi na WhatsApp. Numéro suki na 12 tope si yo maloba. Malembe nona nga nazo yoko bien te zela muke na bombisa mama. Maman Bernadette na peso maloba maintenant ça va. Yaani maman ya kudira maradhi ya mikusa na mtoto. Mikusa nini wako kusia ndio wako sasa na mikusa. Mama na tangu na kusikia vile na wako kupata ni wako chini yake. Mikusa ya kala mama kasa na ndiko kuanza na kulala tu mtu mmoja kuanza na kuanza.
Donc, on a marabé de la concerne la DG. Ma bonne amie, je suis de la main, mais quand on a fait la mairie, après quelques minutes, la monnaie, tout ce que vous m'avez ajouté, tout ce que vous m'avez et c'est-à-dire la couche que vous m'avez ajouté. La couche que vous m'avez ajouté, allez. Et vous faites à quelques minutes, là, vous maman, pardon, maman, Zelena n'a pas yokate. Olobini maman na zo kate. Na ndio mama ni kusa, mama zangu na mama ni kusa, ndio wana nzetu. Na pia yeye mama bena. Mama bena. Oui maman. Na yoke loko moko na le bimio na nzoto. J'ai pas compris. Na kustu na pia kila kitu ya bishi. Ya ndio ndio kila na mimi na bango tuka. Kutoka kwa tukao kusema na nzetu si na yote itakuwa kusaidia sisi na kuitii yana yote changamano ya yeye pia na yeye mama bena nazo comprendre makamoro biloko nene bilio na nzoto nani mwana na na kokolo belanga nazo comprendre mama olobate la kushi ya belanga na nzoto la kushi ni maana nzoto kustir Bakusu. Kusu c'est quoi maman? Bangusu te. Bangusu. Ngusu e bima bloka kopola, Zela na ezo bimonde nini mama nazo comprendre te. Esa Nanzoto ndeni na lokolo na misu na pota na nzo comprendre na nzoto abasi. Bankusu ya bomo yube ya kokufa mama. Ha? Allô? Na yeye kwa kile kama vile kwa msingi kwa malango na yeye kwa kile ni kusaidia sisi yana yeye kwa sangambi na yeye pia na yeye mama bena zela na mama bena bankusu e bima kana place biloka kopola e bima na nzoto e ko bima ezotika na nzoto parce que explication ne za clarté ezala kindenge nini prière mu koloni mama mardi. Oui. On a bapota na nzoto na nyina yeba po ngana uti na monda te na olingana yeba po zo expliquer bien te bangusu wana ezo bimona bapota ezo bimona nzoto mobima na sasi nini nazo bazo tobolo bazo bimisango bien ndenge nini yanga mangona ko ko kwa poto sala ngana ngito mambo na ngito na poto sala ya ibi di mangi yanga mangona ko bimba mtoro to bora na yanga moko ezo bima bangusu ezo bima na bapota wana ya na bapota la yanga moko bankusu ndambu bi ebele siko tango ezo bima ya ibile bagolo yana na baje sana baje na kata kanti bagolo yana na ibile baje sana ti baje de la kutina na moto babwa ya ibile o meme tango na hôpital bola ki sa docteur phénomène ngote tango na katini bobwaki kusu bobwaki to baje mama ya kima kama ya mimi mama ya mama kama ya mimi ya yake na sisi tunataka kimestambo na nganda tala ki atakaje pia na wana bitu na mimi sisi na yake ndipitana ntaki shilo mayo zaki na ngona kopo bien na mulangi ya 1 litre zaki na mulangi mama benayo mtozaki kolala pongite butu mikosasyo komika na butu bando palola pa ezayo Ngala mama ndena jabu na jiki siku na tengene kusizali siku na kumivia mama wangu na jiki msaka njambi na yote bika njambi na yote shilo njambi na yote njambi na yote shilo ndena jana siku na mwa kusaka na
Shilo. Jésus. Oh Jésus. Kamata mai mama, kamata mai na kopo. Oh Yesu masia mwana pate. Shilo. Zambe na bomoy. Zambe na bomoy multi-système. Zambe na utuko confirmer li lobolobi na biso zambe to utuko loba koyoka lelo tata. Oza capable à changer situation mwana na moto. Zambe na mwaso azole la butu mukolo mususu na silikeli na téléphone papa na 3h du matin 4h. Azobela na lobi mikosa zambe na azobela la mai. Na lobi jwa mai kama tacha mai tia disukola na nzoto zambe. Shilo. Nana kokiko sala likambo mo santo na Israël soki yote kolona ngai. Zambe la bomo imo santo na Israël zo alokumo. Shilo. Moi c'est dans Zambe to lobela Zambe likambo na za bouleversé. Prions au nom de Jésus. Mon santo na Israël eliziba na bamo Zambe na bamo imo konzi. Katatala mwana mwasio Bernadette nkolo. Azala kikole la butu na Moïse Zambe. Halala pongite tata biloko kotambola na nzote za koswa. Eza kotumba mo santo ekolo. Mayo ya simbi na maboko na ngongo za liziba. Mayo na bomo Zambe kangola eta gogomela ngotata. Yesu Zambe confirme lo biko na kati ya mwasio tata. Confirme lo biko na kati ya mwasio Adonai. Confirme lo biko Shilo confirme lo biko. Confirme lo biko tata. Confirme lo biko Adonai. Confirme lo biko Zambe mayo eke delisusu tata. Na ba cicatrice nyonso za na nzoto ba poto Zambe kauka. Zambe abikama merci. Oza mwana moto te pona koko sape. Koma mwasio na buku na bomoy. Elembo etikala ne Zambe na boma vanda na makolono libera. Papa na bonde la avec assurance de l'nom tout puissant. De Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Mama bena nakobenga yo mama nakobenga yo Nzambe apambola na obenga yo lobi na 11h. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. La man caché puissant Azan Nzambe. Mozali sinali kolo Azan Nzambe akotika la Nzambe banana Nzambe. Nzambe zamona na moto pepona kokosa. Azan Nzambe alléluia lobi alibela seko na seko. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. La man caché puissant banana Nzambe. Toke na kosukisa awa. Jésus-Christ est Seigneur pona tango na biso towe la tango. Pesa la bande kolobi bako kende misala. Yesu azamalamu. Au santo na Israël azali malamu. Mama Bena, s'il vous plaît, Mama Bena. Zamba pambolo melama i mama to sukisi, Mama Bena, sokozo kana Zamba pambolo to sukisi. Jésus-Christ est Seigneur. Balana Nzambe, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, il est Dieu. Toka ki mwasi na Nzambe atangela ibiso makomi. Balana Nzambe na kozongisa susu maloba. Oui, alors, Topesio Maloba, numéro États-Unis, et Suki, na 27, Nzambe, Apambola, yo, Suki, papa, Suki, maman. Topesio Maloba, Nzambe, bo, Sungabiso, Tozo, Sukanandeko, Oyo, Towele, la tango, Pona, Misala, Lobipe, Mokolo, Zamba, Zolokumu, papa, Suki, maman, Topesio Maloba. Topesio Maloba, papa. Topesio Maloba, papa, ce qui maman. Allô, maman. Oui, maman. Allô, maman. Kanga radio, oui, maman. Allô, maman. Kanga radio, liboso, maman. Déjà, déjà, na kati, Topesio Maloba. Radio. Allô, maman. Merci, maman. Topesio Maloba. Naye maman priye pour la ngai naye pas nzambe naye affaire na ngai bikamwa naye affaire na ngai ngoli ya libala na ngai na bana na ngai na mobali na ngai na famille na ngai mikolo nyonso na kota naye na ligne bande kopriye naye bana bakomi kopriye naye vraiment nzambe azosala
on côté ça la quête là dans ma faire un revenu à faire un faveur sur la bicamo avec sa personne le thème là ali ça ma bien sur la sala dans le pasteur là dans la qui m'a dit la sala matin et ça que les vidéos dans la m'a dit dans le canal ma faveur mais de corona grâce à corona quand le corona maman merci maman. Na question pour tout na yote eloko amoka onzamba ko salelo penza ngolu ya munene likambo lobi ya lesbianisme na ndako alibala zambe na yo oyo na senti makati ya motema nanga zambe no na lola a senti pe yango soki zambo alobaki nanga lobi mama nazo salongolu kende na mokili o tatolo betali solo o expliquer mwana na motono sa tuta merkangolama soki abengi elombe na kokita mama elombe akita ko o bimiswa kombe de basa mabala basala nguna solo ngaba na téléphone mama kanga radio s'il vous plaît mama kanga radio eloko yo lobi wana mama e senti nga na motema Zambe nanga na lola ayokelo mawa ayokela mobali no mawa oyo lobi no lobi te me ya yebi ayokelo mawa kamata mai mawa Nous avons Jésus, nous avons Emmanuel, nous avons son pouvoir. Nous avons sa puissance, nous avons Jésus, nous avons Emmanuel, nous avons son pouvoir, nous avons sa puissance, nous vaincons Satan, nous vaincons les démons, nous vaincons les sorciers. Par les noms de Jésus, nous vaincrons Satan, nous vaincrons les démons, nous vaincrons les sorciers, par les noms de Jésus. Yvonne, on y va. Zambe na mawa, zambe na bolingo na mwana na mwasi ye tata. Mwana mwasi kompe makolo na mbali na libota. Zambe mwana mwasi zambe na motema na motema criminal sorte na kwa libanda kwa mwasi o na yo ko na manifeste ta puissance et ta gloire, Seigneur. Amona le boko na yo mokonzi. Yo bilisi mwana babali mama na mwana babiki Zambe merci papa na biki okosala Zambe bikamwa eli boso na okosala hayeli boso na okosala hayeli boso na mwana na moto te mokonzi lake ko pambola monene no nsambe ko mama no Yesu mama mela mai wana pesa pe papa ndambu pesa pe ndambu ndambino no so mela mai wana kombo na Yesu Kristo na kosenga na mama benganga lobi na 11h
ekozala malamu mingi mpona lakiso lisusu likambo mosusu nini okokosala mpona gloire na nzambe no. Que Dieu vous bénisse bana na nzambe. Nzambe apambola bino, nzambe azwa lokumu. Nayebi ete tokomi na ngonga na biso, ngonga na biso ekoki, ngonga na biso ekoki tozokende siko mpona kobondela nzambe, tozokokende siko bana na nzambe bokolimbisa nzambe aza malamu, ngonga ekoki bana na nzambe. Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant. Nalingi naloba nini mwasi na nzambe okotangela biso kaka liloba oyo Psaume 107 verset 13 à 15. Bana na nzambe toyoka yango na tokokende mabolongo biso banso sima na koyoka liloba oyo tokokende kolelela nzambe awa na nzambe penga na koloba likambo. Tozokende biso nyonso bana na nzambe kaka na mawa tobandi lisusu mawa repentance tozokoba boti nzambe asunga biso bana na nzambe mokolo na dimanche nde mokolo oyo nzambe na biso akokita lisusu pona ko prophétiser na kati ya bomo ya moko na moko. Mwasi na nzambe mama na pesi yo Psaume 107 verset 13 à 15 tanga lisusu yango mama. Que Dieu te bénisse. Merci maman. Totangi Psaume 107 verset 13 à 15. Totangi la kombo na Jésus Christ. Alléluia. Alors dans leur détresse ils appelèrent le Seigneur à leur secours. Voilà. Et lui les sauva du danger. Il les retira de leur obscur cachot et rompit leurs liens. Qu'il loue donc le Seigneur pour sa bonté, pour ses miracles en faveur des humains. Alléluia. Amen. Bana na nzambe na tango na pasi ninge tata lobi bazonga kepai nanga ngai nzambe na maladi na bapasi na basouffrance nyonso yango na ndeko na ngai ozwi opportunité ko matarango ba kosala requête te liloba oyo tokende mabolongo biso banso yo na ngai toke mabolongo tokende kolela maya misu na yo etanga fungola motema lobela nzambe no likambo fungola motema lakisa nzambe na yo pa nini yo bebisaki abengi alobi na pasi na yo tango kimelo koyepa na nga nzambe ngana kokangola yo. On y va. Israël ekosi na libota na Yuda masia mwana pate. Masia mwana pate moni milelo la biso papa te komitika liboso no père. Ta parole dit le pardon, c'est une puissance qui libère. Toi qui connais commande sort na biso pa no nzambe bibitumba la biso butuna moy. Oye bibitumba mwana no mokala moko ya inyaka avec Jésus tata. Nzambe otindaki nga pamba te nkolo olobaki na ya nzambe na ya nabeta lisolo mwana na moto akoyebaki abungaki akufaki na nzela kozanga koyeba yo kotelema mosanto na Israel naloba nini nzambe papa na ngai ekopesa yo merci merci nzambe po ete pokwa lelo utuna lelo osali ya minene olimbisi bana no tata otali lelo tofungoli mitema tokwei liboso no tata nzambe na bomo olobaki le pardon c'est une puissance qui libère liloba suki elobi na biso nzambe tango bana no bazongelaki yo na kati ya pasi na kati ya bamaladi na souffrance na mimbonda ndenge na ndenge yokangolaki tata nzambe merci po ete mwana no moko na moko alimbisami moko na moko akangolami butu na lelo nzambe bisika nyonso bana no bazalaki touché na badenosema oyo esala mikolo bana basi nyonso oyo basalaki kilesbianisme seigneur nayebi ke olimbisi bango seigneur bana basi nyonso na kati ya mabala bobayoki témoignage ya ndeko bafungoli mitema nzambe nayebe te olimbisi moko na moko shilo papa olimbisi bao mosusu biso banso mambi tosalaki nzambe toleli papa liloba lelo ekwei nzambe epai esimbaki biso mitema toleli olimbisi kolo nzambe merci kolo koma kombo na moko na buku na bomoi nzambe papa fete ezala na lola mpo na moko na moko azwi implice. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Nasana kondima nzambe na ekulusu papa panzaki mabolo waki venez à moi. Tatala mikumba la biso na songa biso yo memi nzambe nake kopambola mwana na moto moko na moko seigneur tolala lokwa bibembele kola batabate meto na posa nzambe biya lokote pa no tata monisa biso lelo moko lelo père oyo le kamina katina evenema na bomo ya moko na moko. Merci mon santo na Israël tokolala na kimate tokosolola na yo tokosimbo tokomono tokoyoka yo obere présence na yo ensemble présence ya moyini ata moko tenkolo po ete mane esili kokitela biso makila mesipi biso nzambe so tokozonga so likolo na ngomba lobi tokotatola monene no nzambe nyonso mpona lokumu no père na bondeli nake kozwa maloba opesaki na autorité nzambe
en qualité de missionnaire banano nyoso basina mi bali be ba fuka mi liboso no zambe moko na moko simbi mai na bomo na yoki bana mebele ba benginga lelo tata na nzela na mai otokomela mama ko sala makamba mi mele e ko sala makambu mama oyo ko kiko satandre te tata moko na moko akili liboso na mai na maboko zambe suka me ime wala na komba ndekone na kata liboto azamu siko azana pasi bikamwa elanda zambe mabota Bikama véritable numéro 1 zali ya koeba yo ko ja connaissance na ndinga no zambe tel le lotensibiso na rebele to pambola mambona moko azu connaissance mayo zambe sala bikama e biki sa maladie kera mongo le bini bondo nyoso chômage mi bondo nyoso zambe na momo e puissance mo konze na ko kama ki mo bali nyoso elata ki mo bonda me na ndenge kangola maye peto la zambe ce qui maye ko peto la mona la moto na mimbondo ba kuchelsha na kata nsuta mama ladi andenge na ndenge Seigneur papa toko tato no zambe kolo tala mwana na mwasi tata ban kushe bini na nsuto nano apolite nano akufite tozo mwana kushe ko bimepa bino ko pola mais mwana no zambe apola ki asana na mobimba Bible zola il y a des cadavres vivants la beta kano tata sete na bien na bato nsuso akotambola sa kufi zambe la bomo ikolo mwana no nyoso mikosesala ke na nzoto o biloko etambola ke na nzoto zambe soki bankusu eza kati ya moko na moko mai na mai o bana bakomela butu alelo moko na moko mikose biloko etambola na nzoto ekobima tata alobaki ete bokomona bademo vive a vie tala mwana no ndenge amoni kusu na kati ya misu zambe mosanto na israele bakamati batia na nzungu alobi batie mai ya moto o shilo nanga tata na tule suka kene l'hôpital bina kene suko sa nini po ete docteur aba docteur akangolinga zambe tala bana nusu ana ba zemi o ba déclarer bango kufa nzambe minga nga mokiba bito boma nani to bikisa nani me yo bikisi mama na mwana basi yoso ya zemi bana nanga ile avec Jésus bo banso bana mikumba ya zemi papa miracle ekitela moko na moko miracle ekitela moko na moko o yoso ba déclarer Seigneur kufa pe mikakatana ko bota na kombo na Yesu Kristo abota tata na tiki mwana Mungu na yo papa Amos wazana kata maternité na mboka wana zambe papa koko somo ya tena kwa Mungu lele ba bengi na lebi mwana boti très bien nous sommes en langage à la docteur à la confondu dans le nom tout puissant de Jésus. Merci Père de gloire. Moi si nous sommes stériles azwa zemi moi la mosa matina ngomba Père azwa zemi abota mapasa zemi kaka mbulo nzambe zemi kaka mbulo maya komela ya mwana tate uke me bongisa ba ouvert et que me bongisa ba trompe matrice nous sommes konze na kati ya kol mayo eleka tomona kembo na nzongo ya kotatula. Merci l'homme de Galilée obanda ki na biso Père Saint-Esprit sa telemi tokola la lope tokola mukano de to pambole lisusu na kombo na Kristo. Amen, amen, amen. To beteli Yesu Kristo maboko Jésus Christ Seigneur nzambe pambola mona moko bana na nzambe ngonga na biso esili kokoka mingi ya kolobeza lite bana na ngai na ko satana. Amen, Jésus Christ Seigneur. Il est Seigneur notre rédempteur vivant. La man caché puissant azan nzambe ndetolali na kimia tokutani sumokolo na lobi bana na nzambe kaka toujours na ngonga la biso 23h00 Jésus Christ Seigneur mingi akolobeza te na kumisi nzambe pe na pesibino bye bye azan nzambe tala ndeko komelanga lobi mama esengeli moi musique ya solo tokende koyoka musique ngana ko baka ya mwana mpate. Bye bye. Jésus Christ est Seigneur. Alléluia. Azanzambe, bonne nuit.